na quartier manenga bazali na passe ya mai kasi bamela ka mai oyo ezali ko uta na kelo bo imaginer niveau ya mai wana pona santé ya bato bazali ko mela mai ya kelo pona passe Ibrahim Dokua a quitté na commune ya Ngaliema na ba difficulté nyoso bota la modèle ya bangombe ezalaka kotoyo kasi bazanga mai bazanga pe courant bana ya mikie ba mikolo ba soufaka makasi ko uta na bangomba oyo pona ko yakoluka kaka mai ya kelo oyo ba misusu bazo sokola ba misusu bazali kotoka yango po ba mela ba misusu pe bazoni kabilamba nzoka hygiene elingi boyote po ba malade ebele eyaka na nzela ya mai ya bosoto mai ngai tokangaka mtema rechid azo abosana biso koto soko tozalaka yebaka te soko tozala totenga na bakondi basunga biso batindela biso mai bata rechid ezo baya kozongisa mai na badirektio nyonso mai ezaka makoto baya kozongisela biso mai ya solo mai ya nkelo eza kosunga population ya quartier manenga na commune ya Ngaliema kasi bazozela lisungi ya rechid ezo akotisa batio ya kitoko barobine na bango mpe ebima mai po bazana village te kasi bazali na ville ya Kinshasa wapi epai ebisala ya 5 chantier ezali kobeta madada kote ya mai quartier manenga baza kosufri po matya mabe mabe mpenza.